Fantastique Info TV, magazine ou business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci. Balandi et Fantastique Info. Nawuti kolobapo na makama bilanga. Bilanga ezali tozwa kaka o manyoko o boy na boy. Njete neti kriture o ya pastèque ezalaki kriture mindele. Ah, pastèque. Biso pe na kata Congo tozo sale yango tozo lo na pastèque exemple yango oyo lelo ezali mokolo na ye ko traiter pastèque yango oyo na lingaki na filmer na pesa bino eza pastèque ya mutu te eza yanga e moko na zo sala net be exemple po mingi balobaki ya lobaka butir exemple ya butir yango manyoko tozo mona te biloko yango tozo mona te sikoyo na kumi tanga na sale eloko na kolaksa binonde tala eloko nga na sale oyo ezali bilanga pastèque lelo ezali jour ya traitement na zo traiter pastèque bozo mona wana azali docteur ya banjete docteur oyo a traitaka biloko aza docteur vétérinaire te mais ya aza docteur ya bacriture pluviale ou bien bacriture maraîchère ye wana azo traiter to cheki si po bensek eleki mingi biso na Congo bensek eleki mingi yango wana tozo tia oyo bilanga pastèque yango lelo toyeko tia nanga mukuna eza bilanga aubergine mbala wana na laksaki aubergine malgré que appareil ezalaki manœuvre mais bemage ezali soki papa lise akoyoko laksabino po a laksabino bemage wana kuna bilanga pastèque ya nini ya aubergine awa tokumi na bilanga pastèque oyo nyonso pastèque eza yangai na kanisi biso tokotia commentaire mingi te info fantastique info a misala fantastique info tokoloba te ka pona koloba na monoko toloba na monoko te misala pe emonana po bato bandima moto po aimite yo akomonana na misala oyo ya yo boyo nazolakisa boyo bakozala na confiance ya kosala pastèque docteur ya kotraite azali ngai mpe moloni nazali po eza différente entre nga moloni na docteur sikoyo ngai nayebi kotraite mais avec maladi naza na yango moyen akoka kosupporte kotraite yango te yango wana nazoyebisa bino balandi bolanda malamu bomeka kombekola oyo biso tozosala na baterrain na bino botika baterrain vide te baterrain vide ozwi terrain partout ozoloba nde naza na terrain nanga na plateau naza na terrain nanga na plateau na plateau terrain yango mosala moko esalaka eza te tala mbuma pastèque deja eboti omoni mbuma yango oyo soki na ya lokuta te eza ya solo pastèque yango oyo eboti dans quelques jours awa parce que ça la 90 jours avec 90 jours c'est 3 mois na salé récolte na yango okoyoko sala parce que place moko au salé 2 ou 3 fois malgré que ce qui 2 ou 3 fois ben secte batika la mingi moyen au sala ndenge wana te kaka au sala mbala moko au changer écriture mususu na place au lona ki pastèque balandi ya fantastique info binobo za la exemplaire biso tozo bele la bino po bino boye bande kote bokenda vomie boya kosala misala na kata peyi na biso biso to kwa komona pende ya solo biso pe to bongi po pastèque ezalaki na Congo te mais biso ba cultivateur to kodisi pastèque na Congo milona net ba poivron ezalaki te biso to kodisi aubergine eza eloko ya kala mutu nyonso ayebi aubergine moyen toloba te mais biloko oyo ezoya ya sika biso tozombekola biloko wana ekota pe biso tokuma lekola mindele na kanisi naza na mingi te ya koloba po boyebi tan lelo eza mokola yenga nazokene eglise moyen nalekisa r awa na bilanga te nazotika ye motraite bilanga azotraite bilanga soki asilisi akolandanga na ndako bino bozala lokola biso bozwa bato banganga mayele oyo bakoyoko salela bino misala emonana
kozwa ba ventrier te oyé et pas ya bana mfumu osomi tere yo pesi confiance et pas na bangonde ete ya akosala ete ya akosala bo lobby na lobby akundili yo biloko ye ko pesa yo motema kilo moyen oya kosala lesusu misala wana te ale bango bateke lesusu pour la deuxième fois ka tere moko koteke la batmi sat batmine yango wana na lobby bokeba botambola bien avant osoma tere tuna ba information ndeyini na kosala ndeyini na kobalula ndeyini na kosala bo na sana batebele oyenga na initié na agriculture oza besoin ya bato sengi na kopesa yo groupe bato basala yo mosala oye kobimi e ngai na insistaka soki na ye osasocier na ngai na za travailleur na yo te nga na zale consultant na yo na ye kotala belanga na yo po ngai moko soki na junde na kuma travailleur na yo ebongo oyo ya ngai ndenge yango esali boye ngai naza te lelo eza date oyo ya kotraite ngai naza na ferme mutu mosusu saife ngai na babisi ya ngai ngai mpe nazali cultivateur komo bino nakanisi naza na mingi te ya koloba bolanda malamu bosalela misala boyoka biyokayoka te ya bato ya kokosa nde aventurier boye aventure eza te eza misala oyo tozosala ezomonana na misa bato ata otuni parti oyo ngai na fandi bato nyonso bakotamonia o te wana vrai mutu mutu aserie o te wana misala na ye emonana na misa bato eloko ngai nazofilme mpo nalakisa bino misala nini oyo biso tozosala tozali na manioko tozali na banzoi nazali mobokola nzoi tozali na banjete bakaja tozolona yango ya kolona eza ya environnement te biso moko tozolona Baterine déclaré. Yango wana atika na 10%. Na kanisi na kokende mingi te na suki wana wabino agronome yala. Na za ingénieur te menga na zali agronome. Ane tika lika son pamba baterie déclaré 10%. Wana lelo na kite nango na tino tia na charte po lobi na ofilme. Nalina ke no filme na mwana oyo ngambi nini aboy wende ko boya ko fantastique info tv magazine au business n'oubliez pas de vous abonner gratuitement merci.